Elanza miena basi emyangala simbeno loazo kyo kampa Tilanza miena basi emyangala simbeno loazo kyo kampa Mononza mingeti mona malwe ti vanganga sadile notangubu ena Mononza mingeti mona malwe ti vanganga sadile notangubu ena Mabanza mamiki mabanza menoko Aleluya Tilanza Sila zenoko, oh, itisani langa, koso utangudila, mamunga nemuketika. Oh, mabanza, mabanza mamikei, mabanza menoko. Aleluya. Sila zangi kesi, sila zenoko, oh, itisani langa, koso
Amen. Jésus. Alléluia. Na sepeli susu neloko papa na biso alobaki lobby mercredi na kinta godin alobi toza ba fils pe ba fille d'Abraham toza na généalogie oyo to bandi lokola ba kitani ya Abraham oh to so mérité makam nyoso nzamba alobaki na Abraham. Zamba ebisa Abraham. Mutu ako modi yo ngapena o modi. No modi oye. Sikoyo yo oyo. Oza mo kitani na ye. Oza fils pe fille d'Abraham. Mutu ako modi yo nzambe pa ko modi ye. Amen. Mutu ako bénir yo nzambe pa ko bénir ye. Bien aimé, toza déjà dans le sang mon abisso à lamentation. Na zo sepela oyebisa ndeko moko kotisa kotisa bato partager déjà balie la musa mama la musa papa la musa bana yebisa bango lo sambo na biso ala matation esi ekoti esi ebandi bien aimé to sambela nzamba bobo yaya to luka nzambo amayata. Bien-aimé, ton luka Yesu Masia Nazareth. Bible yebisinga musana nzamba. Amitika kana bato baluka kaye. Baluka kaye. Bien-aimé, kana ngo luka nzambe akomi monisa mana vina. Amen. Nzambo to sobelela akenda voyage te. Mais azan nzambo azana bomo. Azana bomo, il est omniprésent. Azawana aluka kayo. Mais ça, il y a tant de temps. Il y a temps. Amen. Oui, vina y a des complications. Il vina a des problèmes. Il vina a des problèmes. Il vina a des problèmes. Il y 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 a des calendrier na yo eza calendrier ya nzambe haleluya haleluya calendrier na yo eza ya nzambe te makanisi na yo eza ya nzambe te raison pour laquelle Job azoloba alobi esika wapi na koma na suka ne oyo aona tela ke likia bandaka alobi je sais que mon rédacteur est vivant et il se levera. Mais le dernier, j'aime ça. Bien aimé. Nous sommes tous Luca. A Téléma, pour la situation. Et ça, nous sommes tous. Vie, problème est dérangé et dérangé. A soyez batté. Abete la nani kamba vina ye. A komi désespéré voire même. A soye batye natale la nani. Atele la nani. Ye ko mama te ye ko pa. A keda potango ya ko luka. Rien ne voli. A kwa kambunda le loku tupete ba complication. Via mwana mobali, via mwana mwana simas. Il y a des formes tout le monde pense à vie en gros dans soukandengeni. Dans soukandengeni. Peut-être que les mobiles sont en Afrique. Quand on déclare que les gens sont en train de se battre. Peut-être que moi, si je suis là, quand on déclare que les gens sont en train de complication, c'est complication. Peut-être que les gens sont en train quelque part. Aux anapos à or, bah rejoindre yo au déclara bangomel. Jésus. Dokomi wa. Jésus. Dosokende wa. Rien ne manque. Rien n'évolue. Mais na zoye bisa mutu moko a komi na souka musana. Na zoye bisa maman moko o aza désespéré. Na zoye bisa papa moko o a komi à l'extrémité. Que y a un Dieu quelque part. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth.
Dieu fidèle. Problème, amen. Yende nyoso na biso. Yende makasi na biso. Yende likya na biso. Likya ba santo, likya ba yende bene. E likya ba bulami. Yende. Yende. Nzambo to tsela motema. Akosa Abraham ito akosa yo. Akosa Jacob ito akosa yo. Akosa Gedeon ta benye vaero. Akosa Sarah akosa yo. Akosa bato ba leka na Bible ta akosa yo. Akosa te mama na ngai. Bien aimé dans le Seigneur. Akosa te yaya. Azanza mwa sala kole mate yaya na eko reconforter sou mutuma boya lembi peut-être na sije wana ya mwa bonde la à chaque fois mais na eko ebisa kole mate. Kole mate pourquoi? Parce que ezana nzambe moko ya nola et on zomona ba douleur ezo mata quelque part yeba ke solution ça. Amen. Yeba ke réponse na eko mi pene pene. Ma douleur wana le bisauté. Souci wana éthique solo sambote. Amen. Et kati sa solo sambote luka nzamboy. Belle la ekolembate. Lukaye. Lukaye. Bato ba luka nzambe ba mimoni, nzamba mimoni sama. Amen. Na lito zwana ma komina nzambe. Ya motoko ta su na profondeur. Ya le sam. Nzambe wana komimoni sama. Jérémie. Yes. Chapitre 20, verset 11. Alléluia. J'ai lu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Mais l'Éternel est avec moi comme un héros puissant. Oh, Yahweh Nzamba Bomoy Azal et Azananga et le Kola. Oh, moto aussi à longa et tumba maza moto à longa na makasi nyoso. Héros puissant moto oyo azali kolo à longa à longa simple te mais à longa na bokasi nyoso. Et lombe na etumba. Lombe na etumba. Oya zonga ka jamais. Bien aimé yo zanana. Jérémie zo ba ya wazana ngai. Azananga lokola soda simple te. Un héros puissant. Azananga lokola héros oyaza na nguya ya makasi. Oui, ce qui diable aza puissant. Etikana yebisa. Nous avons un Dieu qui s'appelle le tout puissant. Ezana nzambe ko aza le tout puissant. Oh Jérémie zolo ba aza héros. Héros ya pamba te. Héros puissant. Héros puissant. Non qu'on a vu nos abîmes héros na famille na bino mais asa héros à pam. Sur les ans la famille na bino batu abîmes ba héros. Mais tika na ebiso ezana héros mo kwa zeli kola ba héros nyons. Où est Jésus Christ au Messie à Nazareth. Amen. Bien aimé Jérémie à l'Obama Kambo et Salé Kamusa Lenza. Mais tous ont s'adressé ce soir. Naba Jérémie à Poko Alelo. Ya Poko Alelo. Est-ce que Zana Moutou Moko, Zana Jérémie Moko, Wapoko Beta Tolo à l'Oba Ete, Yahweh, Azamu Batelinanga Yanguya Yamakas. Asali, Oyasa, Ewo Ponafinanga. Est-ce que c'est un mouvement qui est un peu même dans le commentaire, il y a un héros puissant pour nous. Alléluia, nous sommes à l'obola. Il y a un héros, il y a un héros à Mokili. Il y a déclaré un héros, mais la famille va bénéficier quelque chose. La famille va bénéficier un mot. La famille va bénéficier un avantage. Famille na ye ba zo bénéficier ma kamwande nge nande. Po ba déclaré nde konabango aza héros. Ba msou babi héros national. Mais abis oh alléluia. Yabiso Yesu Masiya Nazareth aza héros nationalité. Aza héros pon Afrique. Aza héros pon Amérique. Aza héros pon Amérique. Aza héros pon Océanie mokimo bimba. Ta la différence nzambe na biso. Si ko yoza mutu oyo nzamba za Europe na yo ero ngo eza ataya national te maza ya mokil mobile oyebi ba avantage boni oyo zo mérité oso mérité ban oso mérité ko za na mukanda oso mérité musala malonga mabota oso mérité mabota santé malamu oso mérité santé malamu oso mérité oso mérité oso mérité o mérité nyoso oza na yaya moko oza na papa moko oya za héros ya mokil mobile héros puissant
Et bon, pour la nuit, yo lelo comme désespéré. Jésus. Yo osana héros puissant. Yo osana héros au hasard au-delà ya batunios. Aza héros au-delà lelo ya. As na naib sande komoko. Oyo a oubeli na maladie moko. Kenzambe na biso. Yesu masi a Nazareth. Aza héros puissant likolo maladie wana. Amen. Soyez qui n'a bien été. Nalobi, Yahweh za héros puissant libosse la situation des autres tunis. Amen. Mukande c'est le côté libosse nanza. Bana basé le côté libosse. Basé le côté. Musale c'est le côté libosse. Basé le côté. Problème ils ont dérangé couple na yo. Il y a des fausses mitines. Peut-être on a vu un moko y a mariage. Peut-être y a qui réalisé qui fiançailles na bino. Mais au sommet on a des complications. Mais tika na yo disayo. Ils ont ensemble moko za héros puissant. Oh, il y a une possibilité au patelikamu na yo. Amen. Attends, ma kambango famille vandeli. Ba vandeli dossier mukanda na yo. Ba vandeli dossier ya mariage na yo. Ba vandeli santé na yo. Ba vandeli vie chrétienne na yo. Mais tika na yebisa yo, eza na héros puissant moko. Wa za na possibilité. Jésus. Ya kolongo la batunyo so. Alléluia, alléluia. Oh, libala wana koma ba complication. Tango limbo bala, banda ba soa mobale ya soa fati, ba complication eye, bitumba eye. Mais tika na yebisa yo, ko se désespéré te. Poza na héros puissant moko azawana. Tango akitaka elombe ne tumba, azonga ka simata. Amen. A opesa solution à dossier comme une complication ba tuana tango za bala te baza okipe yote mais elle ba moni ke mo bali moko a se présenter na vie na yo a sengi pe fati a ce moment là ba vande li dossier ni ba Jésus yango mona mo bali za aussi mambo banda ke na zo fati mbongo ezala li ezala ajouté mo bali za yo se débrier malade. Banda s'engage na mwana mwasi wana ba complication comme écoute maman banda s'engage na mobali wana oyo bosana bosana ye na voie ya mariage oso réaliser ba mbongo comme bloqué ozala simba simba ba mbongo mais on commence à procéder à libala ba mbongo comme bloqué pour réussir salaire na yo soro zui e kendaka na ba dépense au futi mai au futi connexion au futi boy au futi boy complication mais Jérémie azoi bisabiso tozana héros puissant moko voilà na possibilité ya ko longola situation oyo zana ya ko décanter problème wa amen ya ko pesa solution sika solution za amen ya ko même changement sika changement za amen ya ko même bonne santé sika bonne santé za amen ya ko pesa libale sika libale za amen ya ko pesa musale sika musale za amen ya ko pesa mukande sika mukande za amen ya ko pesa bana sika bana bazala te alléluia ya ko pesa voyage sika voyage za amen ya ko pesa oyo bato mukili baluka menza mena biswa pesa. Amen. Alobili suni Jérémie. C'est pourquoi mes persécuteurs chancelent. Oh, yango wana banguna nanga. Oyo bazo nganga nganga. Oyo bazo ganga ganga. Oyo bazo loba. Bazo loba te po balongi nga. Mais ezaka ka intimidation. Nanu ba réussir nga te. Nanu ba réussir ko kita mutu na yote. Mais bazo loba. Bazogan, mes résultats bon mes amis. Et n'auront pas le dessus. Ah, ataba lobby, ataba gang, ataba saliba complot. Jésus. Ataba lobby, n'engeni pona fina yo. Mais ba kozwa le devant na yote. Bonjour ngote. Kozwa dessus na yote. Bonjour ngote. Kozwa li bosote. Bonjour ngote. Vina yo ndenge bango ba oluka ba zwa contrôle la vina yo. Jésus. Ensam bazo rassurer yo. Azwe bisa mutu moko ba ozwa li boso na yote. Amen. Ba kozwa makambo vina yote. Kanda wana ba obundi sa pozwa te. Mais ba oyo zwango bango ba ko zwango te ba ko récupérer toile na yote étoile na yo ezaya yo. Amen. Ils seront remplis de confusion pour n'avoir pas réussi. Ah, Bible lobby ba ko kota na boulou yeke ba ko kota na confusion pona nini confusion
pour balonier te. Mouto azo lukou échec na yo. Azo c'est l'échec na yo. Confusion et landaye. Et landaye. Na lobi et landaye. Et landaye. Et landa vina yo. Et landa ba. Azara papa botio. Azara ma botio. Oye boye ba yete confusion. Et kota na ngambu na ye. Zama pambola yo. Azo luka yo maladie wana etika nzoto te. Okoma na ba complication ya santé. Okoma na ba fibrome. Okoma na ba kyste. Okoma na ba myome. Okoma na ba prostate. Oh, confusion landa ba. Elanda bango. Bazo se la muto na nzela opération akufa nango. O réalise muto musu basa les premières opérations mi balé ya misak. Souhait ya bato abanguna akufana akufana opération opération au kufate mutazo c'est l'échec qui na eu na 2022 confusion et landaye mutazo c'est la obala qui na 2022 confusion et landaye mutazo le baki ozo mukanda qui na 2022 confusion zo landaye mutazo le baki fiançailles wana simbate confusion zo landaye mutazo le baki okufana maladie wana confusion et landa bango. Bien aimé, mouto a solo baki au beau tate na 2022. Confusion et landa bango. La lito sambe. Ozo gouma moutou na yo. Jésus, le Dieu de la Bible, le Dieu capable, un héros puissant, ce qui est un héros, télémane à vie, maman, n'a pas yo makasi elike ba bulami yo elike ananga elike ba santu yo esengo na zambo mote me pono zambo mote me ndimela zambo mote ba se confia yo ne elike ba yenge bene soki yo te nani mosusu Yesu mona ne kolo Yesu yo ne ero puissant zamba Jérémy ozanzamba mon frère. On a dit Mikanda, Zamba Jérémy, aux enfants de maman Angaï, on a pour ma fibrome, pour ma kyste, pour ma appendicite. Le bassin tarabouche. Mouindanayo est en baba bien aimé. Mouindanayo, Molimo Santurayo est en baba bien aimé. Gambaba bien aimé. Mon aliboto Yesu. Mon aliboto ba osambena. Talande koyo. Talande koyo. Eh ya. Vie dans simbate. Osawa. Vie dans ko marcher te Yesu. Wapinzamboyo. Zamba Jérémy osambena ye. Eh tu es présent. Wanza ma présent ka te. Osamboyo to soluka. Lise. Wa avec ma fiti. Eh yo ndelisiba. Osalanza ba lobby ya lelo pe libela libela. Nyana bolo komo ko Yesu bomo na te. Si na ba fi changer reba sa ta la bo se kayabo. On a mis que 1000 tombent à ton côté, 10 000 à ta droite. Si ne sera jamais à terre. Alléluia. Ne crois à la jamais à terre. Zambo. Ne crois à la terre. Sopele mon thème. Azoyo kayo. Zamba yata. Yesu Mazaret. Zambo a valorisaka. Zambo a tombolaka. Zambo a balisaka. Zambo a pambolaka. Zambo a pesa kabana. Zambo a pesa visa. Zambo a pesa misala. Ne va chômer. Oh ya koti mi kana pour toi yé. 10 ans, 15 ans. Moussa les athées. Mais c'est possible. Naboutoua lelo. Naboutoua lelo. Qui est un surprise agréable. Naboutoua lelo. Non, ni baete. L'olenge maman nanga mon frère nanga zolela. Na zone ni baete Yesu. Yo tele mana vina ye. Je va dire ce que je sais. Ay mon rente vivant, il se lèvera. Il se lèvera. Il se lèvera. Tele mana vient neko. Il se lèvera. Bacholi e mingi. Parmi oui c'est vrai. Atele mana mabote ya wana. Bacholi e mingi. Atele mana. Parobe mera milangi, mera milangi, mera milangi. Bana bazate Yesu. Te. Na boutelelo, qui est une visitation. Na boutelelo, mon frère Angaï, à mon abola mounayote, batcholie mingi, zama malachi, on va bibliya Yesu, au cosa la bokeh, Seigneur.
Oh, ça la différence. Nous voulons cette différence ce soir. David Azoloba, l'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Agis maintenant. Il agit. Je sens sa présence. Il agit. Maladie, les olongwa. Sois guéri. Amen. Sois guéri maintenant. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bato bayan liboso na nzambe. Batikala lo lenge wana. Bayana mikumba. Asonga kana solution. Pesa bango pe. Oye la stérilité. Ozozonga na bana. Nzamba lola. Azana possibilité au pesa bana. Alléluia. Possibilité au bimiso na situation. Alléluia. Azana possibilité ko re. Alléluia! Allez, sois libre! Sois libre au nom de Jésus! Sois libre au nom de Christ a aussi la vie na yo. Libre au nom de destiné pour Lipa on zamba destina pour Zambo za lipa na bomoy. Esa bonne santé. Na lobi santé nyo se complique kayo. Allez santé na yo comme reste. Soyez prospère comme l'état de ton âme. Soyez en bonne santé. Guérison totale. Alléluia. O comment mo umbo bakis. Fini ma kabara médicament. C'est fini. Zamba soit contrôle la vie na yo. Amen. Ye wa za médecin par excellence. Jésus. Vous en a droit ya kozala la stérilité. Té. Vous en avez droit à quoi affronter, à quoi botter. Y'a botter. Tika ozwa ban. Alléluia. Ozwa ban. Alléluia. Bible yebisinga. Na Israël et komba ozala. Ozala te. Zwa ban. O bazala destiné pour la vie. Jésus. Zwa guérison. Zwa bonne santé. Amen. Zwa document na yo zeloka. A ta préfecture benga kayo te mena biba benga yo. Amen. Bonzamboto Samela. Il est le même. Hier. Aujourd'hui. Et éternellement. Jésus. Oui, à Salaki Lobby. Aza capable. Et on s'en goûte les lots. La bouteille de le voir même. Amen. Oyo biso to yebi te menzamba yebi. Ayebi yango. Tika nzamba pesa yo. Apesa yo yango. Amambolo lokola kanela yo. Amen. Apesa yo mobali ya vina yo. Amen. Apesa yo mwasi ya vina yo. Amen. Apesa yo bana ya vina yo. Amen. Apesa yo musala ya vina yo. Amen. Apesa yo nyonso oyo ezala destiné na vina yo. Amen. Nzamba makoki nyonso. To sambela ki lokola ba. Lokola ba wu. Tika o restauré o simba peple na yo oyo eza nzambe. Nali to profite to sambela mpona mwana notre père moko oyo nzambe asali e grâce abakisi isu mvula moko na bomoi na ye. Il s'agit de notre maman Marie Zandona double. Onzambe abakiseli mvula moko na moi haute sali. Nzamba sali grâce mingi ba moni angote ba zwi angote nzamba sali ngolo. Jésus. To sangisi pe ba tunyonso ba botama na moi haute. Bana notre père nos. Nzamba sala bino mulamu.
Zamba Pambola Bino, Asala Bino Bola, Vula Oyo et Bakisamina Bavina Bino, Tikezala Mvula et Sengo. Amen. Zala Mvula Oyo et Akokot Sessue Likia. Amen. Sike Likia Sila Kinzamba augmente Kondi Malisus. Amen. Zamba Pesabino Oeza Osamite Mana. Amen. To Sameli en qualité à Basal Nanzam. Tika. Libota na yo epambwa mananzela na yo epambwa bazala beni bazala beni na kombo moko epesa melabisu bobele kombo na Yesu Masia Nazareth. Joyeux anniversaire na Marie Zandona double joyeux anniversaire aussi que bandeko nyonso ba fete et a salibiso surprise à réaction de grâce na ye a osombe la plateau na biso la matation ba chaise nzamba pambolo déjà d'avance. A Pambola yo double Marie Zandona. Kanenge o sepeli action de grâce na yo et son baba chaise pour la plateau à la matation. Zamba Pambola yo kaneto vandela bakito basenda zamba to sambela zamba kota makam na yo. Ozala beni. Et ozala beni ainsi que ba de konyo so ozala beni. Amen. Ezala yo sambo na bino à la matation. Oye kamba makana mwana le kinde kona bino. Na komwa évangéliste Jean-Robert Mfumo, le commandant de bord, n'est ba ba na notre père ba sepela toujours ko benga biso et nzamba pambola bino asala bino vraiment bolamu bino nyonso obo pansa kana biso na losambo ya lamentation tika Yesu Masia Nazareth akanta bino pe asala bino bolamu un grand merci na bino nyonso malandi mnene ya losambo la matation na zomo na baya bijou bingo ba tantina lete buza tellement ebele ba ba Maria Gracia ba tu ba ba bijou bingo bazo sepela deja pour ba moni à cause de la foi ya mbala oyo ezoba na France nzambe na akozanga te osala bino bolam e bozala vraiment béni bozala vraiment béni. Et la présence est à l'homme de Dieu, le pasteur de la foi. Et vraiment, vous allez la bénir. Tikanzambe, abala déjà pour visiter Bino Bino Nyonso. Bana notre Père, oh Bokoya, Bokoya, Bavio, Bokoya, Bater, Bokoya, Mituka, Poboya, na à cause de la foi, oh Ekozala, na France. Tikayesu Masia Nazareth. À Salabino, Bolam. Tout comme la souka et mission à Bissou à la Matasso. Un grand merci, Nam. Papa Naviso, Raisi Kandio, à la Sima Caméra, un grand merci à Hérité Roubou, un grand merci à Moussel Ndrambe, Christian Zika, et Binonion, ce héros de l'ombre, Binonion, ce qui est un rabbi sur l'émission à la Matation, Tika Yesu Masia Nazareth, Apambola Bino, la Salabino Bolam. Ce qui Yesu Masia Nazareth a zonité, Tokutani dimanche, dans le Sam Monabiso, et à réparation, na RK Pro. Télévision. Tika Yesu Masia Nazareth, Apambola Bino, Babutu Malam. Ciao. Tilanza Miena, Basi Emiangala, Simbeno, Loiseau Kyo, Kampa. Mononza Mingeti Mona, Malwe Tivanganga, Sadile, Notangubu, Ena. Mononza mingeti mona, malwe tivanganga, sadile notangubu ena. Oh, mabanza, mabanza mamingi mabanza menoko. Aleluya. Oh, zila zambike zila zenoko, oh, itisangi langa, koso utangudila, mamunga. Mabanza mamingi mabanza menoko. Aleluya. Zila zambike zila zenoko. Oh, itisangi langa koso utangudila mambunga nemuketika. Ekwa di bundu mukya mawetita bonzambi
kakena koko ngeye kwa dibundu mukya mawetita fonzambi kakena koko weti sola nzila iu na sadila tilanza bivo ya sadala weti sola nzila iu na sadila tilanza bivo ya sadala mabanza mabanza mame kei mabanza menoko aleluya tilanza Silaze noko, oh, itisa kilanga, koso utangudira, mamunga nemuke tika. Mabanza, mabanza mamike imabanza menoko, aleluya. Silaza ngike, silaze noko, oh, itisa kilanga, koso. Na pasi ngetita kata utondele umatanga ngetita tondele Na pasi ngetita kata utondele umatanga ngetita tondele Umayela ngetita kata utondele Mata ngetita tondele Mumayela ngetita tata utondele Mata ngetita tondele Mabanza ye Mabanza mamike imabanza mamoko Aleluya Silaza mbike silaze noko Yetisa kilanga koso utangudira mamunga nemuketika Mabanza Mabanza mamike imabanza menoko Aleluya Silaza mbike silaze noko Yetisa kilanga koso utangudira mamunga Mabanza mamike imabanza menoko Aleluya Silaza mbike silaze noko Yetisa kilanga koso utangudira mamunga nemuketika Mabanza Mabanza mamike imabanza menoko Silaze noko, yetisa kilanga, koso utangudira, mamunga nemuketika. Oh mfumu, zilanzambi, basi, emyangala, simeno, l'oiseau qui au kiamba. Mabanza mamike imabanza menoko Silaza mbike silaze noko Oh, yetisa kilanga Koso utangudira mamunga